Messi, Azokota, bon mettez les maboko comme ça. Messi, on numéro 10. IDPS FIFA. Messi, chaque jour faut là. Alors combattant na yebisi bino mambu maso. Awa politique comme nous mangeons ensemble nous kangama ensemble. Na yebisi bino makambo za ko yinda. Soko landi Albert Yuma. Selon l'information de l'eau, Albert Yuma a poiti Makambunyo. Albert Yuma a cité Batunyo sur au Batekana Bango, ba concession minier, au Bateka richesse Yakata. La minute yo IGF do seigneur sur Nicolo ya Mesae. IGF atali boitier maboko na mutu Kongo ekenda ki de pesa viva. Yango moni balobi audit baso bandango kaka na province Yakata. Bako banda de 2007 jusqu'à 2015. Na yebisi yo filé ya IGF ezanga kangolo. Kala tengola munena koka. Erango yo bandeko wana bamiyebisela mutu na bango soka ibaki asongisa na maye parce que toboyi ekoma nous ressortissa te ide pesa viva na ba ressortissa wana bango nyonso mukama na yebisi bino kombata il faut yebake makambo eza ko bouger na niveau ya justice parce que na niveau ya CPI kaka nde tolobaki dossier ya Afrique centrale déjà bakoti ya yango omoni ba Canadien wana bazwi document na bango inde pa ya Karim Kambo ya za nouveau procureur ya CP balobi il est siko ekomi il faut to mona mutu amande yide pesa viva ke bana bureau ya CPI wana batie bureau moko elenda un procureur wana pembeni na azo travailler na Congo congolais wana pe ya kokamwa Congo na Antoine Fachi Antoine yepe Antoine ba ko di mususu ba beta bango ba Antoine mo yebi to yeba so ki Fachi alobi Antoine ira ye déjà comprendre Ramazan Jada yide pesa viva alors na koyebisa yo politique ya président pour comprendre il faut ça un grand diplomate abimisaka position na eta bimisi ko chabombi droit tango alobaki na kofine na passé te matata pona melaki via sepeli likolo ya mbe mais lobi aleli na munoko ya mbo na yebisi yo lundi matata ponyo ba auditionner 5h du temps c'est la toute première fois cravate epesaka pepele ekomi kopese diki ponyo alobi naza incapable ya ko répondre na ba question nyonso alors bozongisa ngai na ndaku na melaka kisi chaque 0 il est pesa viva omoni kozongisa bazongisa ke lundi mardi aya boy incapable ya ko défendre batalité papa yo fanda na noir yo encore oza économiste ko bossa na te na prison pe toza na grand économiste yo ko kende kuna bokokuta na bokobeta ni yo bino na bino yo macro économie ye pièce contre pied il est pesa viva na yebisi yo combattant cela jala déjà kimia parce que bomoni Albert Yuma kangami na propre filet na ye bolandi ba opérateur économie nyonso ba bengisa bango et pas ya ministre ya économie ba charger kaka Albert ba lobi biso automatisa biloko te biloko kaka ye pe bo ba 48 heures bon ça la déclaration moko conjoint pona ba lo ba makambu ya biloko koki ni de pesa viva ko bossa na chef de l'état anticipa ke loko omoni point de presse na ya suka alobi ni Kalate nazo lancé santé univers santé ofele atiango pourquoi parce que yebite Kalate biloko ezokita yo congolais na retard anjalo ko bandoli en désordre tangu libumwe fimbi 50 années bongo munganga so retard ko tubotonga 20 ans de prix oyemo kwa zaka numéro combien 20 de pesa viva na yebisi yo ko banga te makambo ebomba me komi ko bimana poa bino moko bolandi représentant ya FCC na parlement alobi baso travailler na lamuka il de pesa viva alobite alobite là tolobaki bazo kende kingaka tikuna batu babonda babulaki tozokosa ye moko alobi na munoko na bazo travailler na lamuka mais lamuka nini ko bo santé to sana de lamu lamuka BCBG na lamuka zengabuke awa pe na élection soko polio meki ko bina lisusu liboso bana mikamu kama ta ko bien éducation ya ba fatia zo kende na gratuité ya matina lifwa oyo
babanga kishi na rambo autorité morale lelo facha komisa mwana po soko fina mandefo leli UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! Leo nazaka na esengo ya kupresente bana. Soki mwana sali loko malamu faut kupresente. Po lipamboleza. Nzambe mfumu timbango za. Nzambe ya Jésus Christ de Nazareth za. Pasteur Gili asali une année na parti. Depuis lobi akomi na arrière. Pasteur Gili bapesi ye arrière. Lelo mwana nanga mususu bato yanga to présenter mutu rap kat langwana c'est pour vous dire que le panier circule encore yeah aza combattant ya kala mais en activité aza na une année yango mais aza combattant UDPS ya kala aza sectionnaire ya Mbinza ya Lukunga sectionnaire mais atikaki nani po abandaki nano kobanga église na bango babanda koboya église abanda kolinga te aleka yayebisinga te papa leka nalobi ye te ifole kaka na koleka lelo aza na raf kate te okofilme yango lifuti na ye aleta maboko yango mamoni nani papa simoki mbango alobaki eri bato bakopambama bato mwindi bakokoma minde merci beaucoup c'est pour vous dire que le panier circule le panier circule encore comme on n'a pas cité l'objet comme on a dit merci na mutu l'objet comme on a chino na mutu comme on a fait merci na mutu mutu nyonso ako récupérer surtout mama on na poto bazobenga ngai makasi yango moni nazobenga ye kaka zala mala po bakinyonso bazalaka zala na ye nazala mala ezoso mutu kaolia nango mbango nakebalaka wana babe wana mama mabuma so UDPS viva Fachida nazala esengo maka ya kotema lisusu liboso na bakiyebisaki bango kebiliaki bango bisali nini ese koki to ekoki te yango nazopesa longonya mpe respect makasi na mokonzi ya mboka tokotisi mama bobetele quand même abo combattant viva mama tozo insiste makasi tozo na kobanga bakobenga yo bapele ya kosakana te po bakayima baza ebele ezala na esprit ya moki kajongo oyokisango kajongo ya biso kifunjuli kayima kajombo kayima wana euti epaka tuna est-ce que na fingi mu UDPS viva la vérité est de nayebisi bino boye omoni mama wana oyo amibengi mama sociale tika lokuta ko mama nga naza pe mama pendant 18 ans oyo mama Kayima Congo ya sika oyo uti pas Jésus et pas mama wana azokende na Goma okende na Goma ozolakisa ndenge ozolamba potopoto pesa bato mais potopoto wana bato basili makila bato baza na kosharko ozolambela bango potopoto kaka lelo na bagobele na bango na maboko kaka tango bakolia bakolia bakomela potopoto na yo kaka lelo nde bakozwa makila kaka lelo nde bakotonda 18 ans et puis bato bazosepela azongiseli biso apesi biso concession na ye forêt na ye est-ce que Olive Lembe yo ozalaki na forêt yo ozalaki na baconcession obotoli baconcession ya bato mais lelo yo malamu kutu ndenge okomi kozongisela bango okabeli bango te me ozongiseli bango biloko bobotola wana na répondre tika lokuta
tika manœuvre oza na concurrence na mutu sala ata hôpital moko boye hôpital ya monene bamama nyonso oyo baza na bazemi bakende kobo ezala na césarienne écoute ata 20 000 francs po tondima yo IDPS viva bamama congolaise bazonyokwama bazosouffrir yo zakende kokosa bato na IDPS viva nakoyebisa bino boye nakoyebisa bino ke ndeko na biso moko boye kombo na ye Daniel Chokomba, ancien candidat à l'élection présidentielle de 2018 alobi boye asengi ke IGF akende ko audite kingakati ndenge nini bongo nini ewutaki wapi po batonga kingakati ndenge eza eske alobi mabe siko na korepondre ye boye papa kobanga te audite ezo IGF azokoma bisika nyonso fimbwa kekele ndenge mama alobi IDPS viva nakoyebisa bandeko na biso keno Lambert Mende azalaki invité na 50 et pas Jean-Marie Kassamba télé 50 Jean-Marie Kassamba atuniye me yo na Moïse Katumbi ezalaka ndenge nini alobi ok merci liboso caméra bino nde boye okendaki ozowela tumbongo mike mike ayebisi bino bokoma yaya kimia deba bato kimia IDPS viva Lambert Mende à répondre Jean-Marie Kassamba boy en aucun jour nano natikala kokoma na porte ya Moïse Katumbi boyoka bino moko IDPS viva toyebi information boye te Merci beaucoup. Okolanda biso yaya oza fina biso mama nobi bango nde bakomeli ngai bazolanda bongo mikemeke na propose bango bokoma ngai na signe bango balobi te biso tokoma bango nde bakomeli ngai yaya limbisa na ozochange maloba eza bato na yo maintenant il faut tokele bango po ozwi $50 mpe $100 po opoteke bato oyo nyonso kobanda weburange bato weburange yepe mama na yo kosakana na biso te viva Lambert Mende à répondre Jean-Marie Kassamba boy ngai en aucun jour depuis Lambert Mende natikala kokoma na biro ya Moïse Katumbi te natikala kokoma na porte ya Moïse Katumbi te IDPS viva Lambert Mende est allé plus loin pour dire que Gaï Nazali, Congolais de père et de mère, il fallait comprendre le message Wana. IDPS viva. Lambert Mende lobi boye. Ngai depuis naza Lambert Mende natikala kokoma na porte ya Moïse Katumbi. Et puis Moïse Katumbi aza Congolais, mais ngai Lambert Mende naza Congolais de père et de mère. Alingalo bani. Et yokani IDPS viva. Silence. Merci.
Kende. Document c'est pour m'arrêter. C'est ma vie. Yango Tolobi, qui vient là. On a hypothéqué tout le monde. Merci beaucoup. On a hypothéqué tout le monde pour la moto. Moto c'est quoi? C'est fini. Viva! Gouverneur militaire. Oyo batie pour un état de siège. Merci. Abimisi ba décision moko ya kitoko. Alobi nini natangela bino décision yango. Alobi boy. Pendant l'état de siège, tout voleur bande kona biso boye ba état de siège zati aw. Ce que za la kamoyi bitika na yo moyi. Moyi. Gouverneur alobi pendant l'état de siège, tout voleur qui sera attrapé par le service de sécurité sera exécuté et pendu au stade. Sans formol. Alobi boye. Voleur nyonso oyo bakokuta bakokanga ye pendant état de siège et pas na bango kuna. Bakokanga bako-exécuter ye sur place et puis bakopandre ye bakojembika ye na stade. Nyonso bakoya. Soki bomoni na sina yebisi bino que à 60% il y a un groupe de rebelles et ça va congolais biso na biso. Congolais tikando. Congolais tikando. Tika koboma ndeko na yo. Tulingana. Na koyebisa bino que basoda étranger ebele na lobi bango nyonso te mais ebele peut-être à 40% 50% va se retirer bazongi epa na bango mais ebele batikali kobundisa biso baza kaka biso moko idepese viva nayebisaki bino lendi ke lelo lendi tozozela ministre président ya Burundi aye. Première des choses, oyo bango basali na chef de l'État à lobby, il faut donc mettre fin na makambo ya guerre oyo ezomema guerre chaque fois na pays. Sans formol. IDPS viva. Yebisaki bino lendi ke koya na ye ezake azwa bambororo na ye oyo bazalaka na solo corps. Congolais. IDPS viva. Félix Tshisekedi akosala musala. Merci. Oyo kama makambo ezali il ne peut se vivre. Si quand il y a Congolais, oh yo zolandanga. Oh Congo makaba de konabiso lobby, l'état de siège zawa. Yebe. Azo yebi sa yo ke nzambe ya likolo, azo bundela biso bitumba. Amen. Yo Congolais, kaka ndenga tolo babo, okozwa sor na yo ata bakoko na yo. Il ne peut se vivre. Amen. Papa kozalaka na raison ya kokumisa honorable Mosso président de l'Assemblée nationale. Tobeta ina no liboso. Na ba institution nyonso soki tozalaka na bato lokola mboso mais le Congo changé immédiat. IDPS viva. Mboso azwi place ya jaune a répondre bakatumbista yebisi bango. Ba loi nyonso loi oyo ya pululu atangi kutuno wele tani te alobi loi ya sengi pululu sera traitée comme toutes les lois congolaises. Ayebisi bango boye bino nyonso tu na Congo ezala ba a répondre tina ba étranger lokola bitu keita ba répondre yo oyeli makambu ya nzungu ya Congo ou bien oyeli makambu MONUSCO yo alali na yebisaki yo ko za déjà mama sala makambu bi obongisa na nzambe na parce que lelo akoki kozwa molimo na okokende ka bongo IDPS viva. Ayebisi bango boye mboso il est allé plus loin na koye ba yeso sanga na chite que pesanga milite na silisa sikoyo alobi nini yo muto ozo sepela ke lobby yo comme un président de la République okozala pena besoin ya respect ya ba Congolais mais lelo na Félix Tshisekedi bozo linga te ko pesa ya respect muto oyo amemeli bino expression
mais ata bongo abongi na respect wana mboso ko papa ume idepese viva ensemble ke oyo ezako nakokende Moïse Katumbi il cherche à rencontrer le chef de l'État. Il ne peut se vivre. Mais chef de l'État peut. Agenda naïeza déjà peint. Moyen recevoir ça. Et puis na koyebi sa yo kato. Ozo luka chef de l'État. Bonani. Te tozana na makambo ya état de. Kolingi mangu. Na lingi na chete mangu. Gouverneur Mouyej. Il j'ai fait yango na ezoya. Longwa na nzela ije fazako idepese viva masuka oyo azo sala intérim ya gouverneur Fifi Masuka azo soutenir proposition de loi. Alors non, notre pays a beaucoup souffert. Alors loi oyo ezako sécuriser peuple corps. Problème est ça. Mais il y a azo sali saba marche kuna ya lokuta ke peuple bazo azonga ozonga wa mais aza awa yo sala na kisha yo mona bilengi ya Kinshasa ido pese viva na yebisi bino boye na komi ko chite papa ko silikate na ko yebisa bino ke na kosala pe appel na bato oyo bazolanda biso na mboka nyonso oza Tanzanien oza juif oza nayebite oza américain oza belge oza soki nini soki olingi koma congolais facilement congolais ayamba yo leka na yo nakata mais kasi te soki okomi nakata ngosali 2 ans okomi congolais chef coutumier ya Katanga bazosala balobi botikela biso notre fils Moïse Katumbi Katanga il dépesse viva mais Moïse Katumbi awa bamemelaki biso non mutoto yetu kanambe mutoto yetu kanambe mutoto yenu abomeli bino katumba mwa mutoto yenu abomeli bino batwebelo bino moko boyebi mutoto yenu akotisi bino na kati ya moyibi epi boyebi ke moyibi ebomaka moyibi pe bakangelaka ya kaka mutoto yenu soki lelo bokomi kokangama bokola bacharnement mais mutoto yenu muto alakisi bino moyibi idepese viva eske yo si omona na Équateur balakisi bino libanais ke o aza muto ya Équateur kaka na katango komona bakopesa yo deja idepese viva bamaimai ya nashite bamaimai bamilisi maimai ya Manyema bango moko baye komitika bamitiki na appel ya gouverneur alansaki appel ya pe nde yango moko bango moko baye komitika eza likambo ya malamu bamaimai wana baza bakongole soki bozwi conscience na bino esali ke lelo bosunga kongo na bino tokobetela bino mabo siko masumu na bino kofuta makaka awa na se ya moke idepese viva nazo sala appel Dieu merci na cité place wana ministre ya culture et art soki okei na 7h na be okokuta ye te 12h okokuta ata na 23h okokuta ye te asalaka na ye mosala te babengika papa omoni baoyo baministre bazwi 0 wana ministre ya culture et art aza na kati 0 yebake ije faza yebake na faci beton mosala nde ezokote na cheribe okoni balobi ye anome tokende kovérifie information yo oza na qualité te ya konome bato na ogefrem anome bato nini kaka ya ensemble seke bato ya ensemble boyebake bato nyonso babanda kolobango bato nyonso baye na union sacrée baye koede chef de l'état te baye na vision ya koede peuple congolais te ensemble azalaki na objectif na ye ya kozwa mbongo po se présenter na 2023 babima président de la république mais Katumbi na yebisi oke bayo viva! Voilà mama, mamu baso, kombata tozo kante fachi weto. Fachi jambo.
Fachi Losako. Motokochoka Mola. UDPS viva. Congolais de pied de mer. Bonjour, bonjour. Mukungu. Merci. Combattant d'élite, Congolais de père au bien des mers. Bonjour, bonjour. Bonjour. Yaya, les alliés du Kamouya Mangwe. Papa, nayebi yo mikolo exode. Exode mikolo ezosala na République démocratique du Congo. Papa, tolobi ata oloba te. Biso tozali bako. Bakongolais. Toboyi makambo ba demi Dakar. Dakar ba étranger. Combattant d'élite na actualité politique na ngai na sepeli na ministre ya économie. Lobi abengisaki maire de la ville oya Matadi. Oya simbi makambo ya port. Lobi bazalaki awa na mesa. Po ete ba opérateur économique balobaki ete bamatelaka bango douane. Lobi ntango abengisi maire de la ville ya Matadi koya yawa liboso ya ba opérateur économique oyo bazwaka babiloko na port. Atuni ye ayebisi madame pourquoi omatiselaka bandeko oyo badouane. Madame alobi tuna bango natikala komatisela bango douane. Yaya nakoyebiso ete ennemi ya Congo ezali kaka congolais. Tolobaki ete tala nsima zonga nini. Yaya ministre ya économie après ba tourné na ye libanda après ba voyage na ye aye avant lobi ezalaki tête à tête mais eloko epesi ngai esengo apesi bango 48 heures à partir ya lobi ezorespire lelo. Yaya tozoyebisa yo ntina mpoko alobi esengeli biloko nyonso eki papa lobi nazalaki na kinkole nazoyebisa bino kebetaka tu nazalaki na kinkole banda moko atombola awuti koinogire oyo tobengaka bachambre frale oyo basalelaki bapesher kende kotuna liboke yo domona liboke ya 1500 oyo babengaka mpoka oyo babengaka nzombo. Yaya lobi nazalaki namelaki mpe na su UDPS viva. Tozoyebisa yo boye avant nanu bapioli wana ya lokebeta tour na kinkole yo moko oyoka sango meme na libongo balobi misekiti talo. Yaya nakoyebisa bino ete il fallait koyede mukwatombolo par rapport ya nini baopérateur économique nde bazalaki babomi ya mboka. Tala ministre économie ake le plus loin alobi na wuti Namibie mama Olive azosomba carton ya biloko nyonso a Namibie oyo tobengi na $3 azotekela bakomersa na $10 mais lelo linyo fete biso ake na Goma oyo naosala baaction. Yaya toyebisi mama Olive bisika ozali ke nakoyebisa bino te tolingana mboka oyo ezali ya biso. Lumumba akufela mboka oyo pamba te. Anwari Tinekampeta akufela mboka oyo pamba te. Bakanza Isidore akufela mboka oyo pamba te. Simon Kimbangu le grand prophète message na rappelaki bino lobi awo la prophétie ya Simon Kimbangu oyo tobengi bato mwindu baboko bape bamindele tozomona yango combattant awa nakoyebisa yo tolingana na mboka oyo parce que toye comprendre ete loi ya congolité batelemeli biso epa badongolo misu mais tokoyebisa bango basangana yeba deja peuple congolais telemi mpona likambo ya bendele likambo ya mboka toyebi peuple congolais ndenge azalaka naïf mais soki azali soude na likambo atoloba na gauche oloba na droite yeba deja bokoningisa peuple congolais te UDPS viva. Combattant d'élite aopeso actualité politique déjà na moment oyo politique ekomi elengi nauti kolanda bametre avocat oyo tobengi ya ndeko oyo azalaki na aner tobengi Caleb Mouton bametre avocat na ye baosenga ete balongola oyo tobengi mandat d'arrêt oyo Caleb Mouton. Yaya tokoloba ete bametre avocat ya Caleb Mouton topesi bango mise en garde. UDPS viva. Yaya zongisa viva elonga UDPS viva. Combattant d'élite toyebisi bametre avocat ya Caleb Mouton. Donc Caleb Mouton amimonaki lokola seigneur
lokola Jésus na kati ya République démocratique oyoki babengi oke jazz na kati ya République démocratique du Congo abandaki komona ete abatama te mais na moment oyo toyo komona ete Caleb Moutombe abandaki koboma bakongole me bino bamaître na ye boye place Caleb Moutombe bazali bosala biso batéâtre mais topesi bino mise en garde tosengi na justice ya mboka aluka le plus moyen aluka ndeko oyo tozobenga Caleb Moutombe parce que batraduire na justice lobi matata ponyo yaya nazoyebisa yo lobi azalaki na justice lobi ekokisamaki 2 jours lundi akenda korépondre lobi mpe akenda korépondre tokomaki vers 18h yaya nazoyebisa yo bayaki maata mponyo alobi ete na minute akomprenaki lobi ezalaki ne fiske batindike na makala me bayoki ye ndenge tobelelaki awa tolobaki procureur il fallait kosécurize bato nyonso mpo Kabila tomoni système na ye akomi kosilana na bato baza na baproblème na République démocratique du Congo boye te kombata lelo nakopesa comme dossier tala Ernest Kabila akufi obi akufi te banda Jules alingi ete anosaki na ya kosala audit est-ce que tokolinga Ernest Kabila akende komidembi yaya soki tokoti se na se kabala ezali wana lelo mama soki sanzi soki safi na kati ya liberté batu na liberté combattant soi-disant mama ya Kabila nde bayebisa biso na bino vrai ou faux papa bayebisa biso aza mama ya Kabila vrai ou faux bomoni ndako nini batie matanga oubien na oyo na stage ya PPD batie matanga yaya nayebisaka bino lokuta yaya toyebisi bino bakongole tosengeli na bandeko na biso bakatange olukelaka biso oyo tobengi baétranger na mboka oyo te tolingaka bino toyebi bavrai katange bazali lokola kingwaku mwanza yaya toyebi bakatange oyo tobengi bakatange ya solo papa tokosenga bino ete tolingana mboka oyo ezali nzambe moto apesa biso kobota bakongole ezali lisumu te yaya naye komona ete Kabila même Satan azaka badisciple na ye ebele awa na République démocratique du Congo baboti trop na bakongolais il fallait tokende kaka tosoutenir loi ya congolité boyete kombata kombata na lite nakoyo biso na actualité nde tozali awa Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi awa bayebisi bino d'ici bientôt azali invité na Maison Blanche yaya ezali pamba te yeba déjà partenaire na biso privilégié ezali États-Unis d'Amérique nasepeli na monseigneur ya Katanga oyo ake le plus loin arapele même bandeko ya Senko alobi boniso oyo topremetaki Kabila azala na République démocratique du Congo biso mutu basango topesaki ye mpe toliaki mpe na mbongo na moma oyo na République démocratique du Congo tokomi na ta ya vérité alobi shole songa na nzela oteya bandimi liloba ya Nzambe bandimi bazali na besoin liloba yo banda oya ezaka na politique yaya nayebisi yo peuple congolais akomi kocomprendre ete le fiske bandeko na biso mingi oyo tobengi lokola mbongo shole babandeko ya na baintérêt personnel oyo tobengi ya baintérêt na bango il ne peut se vivre. Bonjour Lississou. Il faut ça la laisser malgré maman tout. Banana on va bloquer midi. Alors il faut ça la constater plus awa information ça qui to. Aïlo maman information Fatibe. Bukishibe. Mwamaïbe. Ou la kwasabe. Les grands esprits. Le continent actualité à Liboso et Zalinini. Arrestation et salami lobby. ezali mutu moko ake na mandat donc ake na résidence surveillée oyo ake mbala moko na boloko arrestation. Donc vous devez comprendre que ezalaki après plusieurs confrontations matata ponyo asali erreur pourquoi ake ko s'affronter na ba inspecteur de la police judiciaire. Alors vous devez comprendre que asali erreur pourquoi lobi na yebisaki bino ke soki batiki yo ozongi un homme libre, c'est-à-dire batiki yo mpona oyo tikali kopesa bango l'air batikala koanalyse otanga yango nde siko lobi. Alors bomoni matata ponyo akendaki mokolo alendi avec beaucoup d'arrogance bazwi ye wana 5 heures du temps bazwi bango mpe bakomi
Matata Mponyo abimi en tant que l'homme libre. Parce que lobby mardi a kendaki lisusu. Parce que kokene lobby aso ebisabino Matata Mponyo azali na makambo mabe asale belé. Soko landi bakangi Matata Mponyo puisque tolobaka yango. Mabe to sala et ko attraper biso. Mabe ozali ko sala lelo yebela et ko attraper yo. Matata Mponyo bakangi pourquoi puisque il fut ministre ya finance. Matata Mponyo azalaki ministre ya finance. Siko l'air abandaki ko jouer ba fonction wana. Nde omonaki l'état ebimisaki mbongo pona zariation soki za réalisation. Ya ba oto bengi ba commerçant étranger o ba yaki côté kabilo kwawa donc ba Mobutu abotolaki bango sikoyo ko comprendre que l'air Matata Mponyo akomaki ministre ya finance mbongo ebimaki nde awa lobi ba informer biso donc le sénateur Matata Mponyo poursuivi des faits remontant à l'époque qu'il était ministre des finances dans l'affaire du détournement des commerçants étrangers dont on avait retiré les biens lors de la zariation du début des années 70. Alors, c'est-à-dire, il est là en résidence surveillée. La minute où vous devez comprendre que Matata Mponyo a quoi boucher. Pourquoi ça boucher? C'est la papier. Papier, c'est quoi? Il y a bombé. Il y a grande distance. Et il y a ce qu'on invitation. Puisque cours constitutionnel, quand il y a un bamboula, il y a un lobby à quoi bouger. Puisque il n'y a pas Matata, on a une résidence surveillée. Bambila na so ebisabino na ndenga moko osala bachete. Alors c'est-à-dire quoi? Ceux qui bâtir résidence surveillée, ako lukasiko papier ya autobengi pour ya autobengi grande distance, parquet de grande distance de Gombe. Asali siko invitation ba bengi comme renseignant, ba bengi comme opinion surtout aya ko comparaître, ba pesier ndesiko koyoka keno tel jour. Mais siko soki kaka ba bengi si Matata Mponyo yeba que déjà makala direct. Puisque kaka lobby wana le salibiso sol ba lobby azakutu actuel directeur de cabinet o ba chokanga lobby ya ministère des finances ba uchokanga lobby monsieur Bertin Bawaka ba ebi Bertin Bawaka ba ebi Bertin Bawaka arrêté kaka na dossier ya wana ba lobby Bertin Bawaka Lumbembo, l'ancien directeur général de la direction de la gestion publique en 2011, actuel directeur de cabinet au ministère des Finances. Quelle est la finance? La finance, papa Nabiso, Bertin Mawaka. C'est Alaina Makala. La Boloko. On a arrêté l'obi. Quand on a même dossier, mais oui. Asala qui directeur, il y a Otobengi, il y a Matata Mponyo. Batsamba ki lobby bango mibale ndesiko ba lobby oyo kende na résidence surveillée bomba moko bokene mba moko actuel directeur ya cabinet ya finance information le ki lobby. Donc vous devez comprendre que awa na sako yebisa yo état de droit eba puisque Fatia Zalaki otobengi très fâché quand tenir un comportement à magistrat. Parce qu'on est bango moko batali que non, nous devons valoriser biso, amatiser biso ba salaire, apesi biso ba moyen de transport, biso peut valoriser musala. Nde yango moni ba komi ko lokota bango. Bomoni, a makambo ko lancer lisusu, ravi de recherche ko zalate. Ravi de recherche si. Donc c'est-à-dire a osali ba jeba lokoti. Toujours dans cette actualité, vous devez comprendre que non, papa wana Bertin azali na détention provisoire. La Cour constitutionnelle se déclare incompétent pour examiner les requêtes de Matata Mponyo. Le Conseil d'État, merci, voilà, merci journaliste. Conseil d'État lobby, puisque vous devez comprendre. Matata Mponyo a sali mukanda, a kei nango kofunda ba sénateur, oh pourquoi balongolinga immunité. Ndesiko kotia ke kotika mukanda ba EBCA. Matata Mponyo, ndenge ozawana, dossier na yo, bisoto ça incompétent. Donc tokota makambo na bino kuna te. Puisque na yebisa ki bino te. Alobaki je suis pas seul. La liste sera longue. Et ngwana bomonaki ye moko oto bengi Matata Mponyo lobby.
akopesa liste yo moniteur akangisi nani directeur na ye nalali ye wana donc aza na détention provisoire c'est-à-dire bakangi ye provisoirement sikoyo oyo nde aza na résidence surveillée. Alors vous devez comprendre que makambo eza makasi sikoyo ake kofunda basénateur oyo pourquoi balongoli ngai immunité mpo basambisa ngai donc c'est-à-dire abanda okanisa neti sénat eza place ya bamiyibi ka nde toyebisaki bino. Alors cette fois-ci Fachi ayebisaki bango sénat bokoma libaku ya justice te yaya Fachi quand il parle il ne parle pas en vain asa makambo so alobi eza lokola bapiège tala akendaki awa na goma abengi papa wana Ndayishimiye ayaki n'est-ce pas atali abengi Kagame ayaki n'est-ce pas parce que tala o siko babengaki atindaki ministre ya affaires étrangères ye moko atali alobi soki nake kokutana na ye te nakokufa nde Evariste Ndayishimiye yon tête à tête lobi. Mais vous devez comprendre l'échange ezalaki ya sécurité na paix makambo mosusu wana social après. Pourquoi omoni enquête nyonso tu bauti kosala ou soit babitumba oyo FRDC bauti kosala na est na biso bacapturé to banda oyebisa bino plusieurs ADF capturé scolaire bazo capturé bato bazoleka na audition batuna bango aza mutu ya ekolo nini auti wapi nde sikoyo bakenda kodécouvrir plusieurs burundais plusieurs ougandais plusieurs rwandais nde sikoyo efalaki bocomprendre lobi bayebisi yebisa bana na yo batika soki baza kuna bakende na oyo tobengi désarmement sinon pas oyo ekoya eye ende après bake bakoti makambo social sikoyo na social ezali baotya nzela komi okota burundi bakoti awa toteki bamarchandise bango mpe baye bakotisi bamarchandise mpona makambo lisusu ya insécurité Fachi abetisi te lobi nde yango na omoni basepelaki makasi buku atombolo asengeli bango balongola oyo tobengi bazalaki na embargo balongoli bango embargo lobi soki bolandi burundi basepeli grâce à Fachi Beton baleve baembargo batiaki bango. Alors vous devez comprendre ezalaki kitoko toujours na kati ya actualité mpona tikela baninga loi congolité. Merci na Papa Mbosso, il faut soutenir Papa Mbosso azosala mosala malamu lobi soki bolandi ya lobi oui puisque nde lobi nde batraité dossier esiko ya Papa Mbosso. Alors Papa Mbosso aexplike bango alobi nakoya awa mpo na explike bino importance utilité ya loi wana ya congolité et après nde tokoleka sikoyo na faute mpo loi ezala faute. Donc Papa Mbosso lobi azalaki très clair puisque débat ya lobi ezalaki mingi lelo nde bafanda bapona oyo tobengi voilà bapona bato baosala na seni les agents de la CENI. Alors il faut bapona bango en katimini vote kosala ma katimini moto akosabino te bakosala encore en kuku nde sikoyo babimisa banouveau dirigeant ya oyo tobengi CENI. nayebisaki bino cette fois-ci la CENI doit compter 15 membres 7 na bureau le reste sikoyo nde bakokende na baposte puis bacréer poste moko ya vice-président yoka na CENI tobanda ozala na vice-président te sikoyo bacréer poste wana. Alors vous devez comprendre que non makambo nyonso tu ezoleka kitoko. Alors toujours na kati actualité la société civile de Kananga basengi oyo tobengi justice ya Kananga babanda kosala enquête mpona bamikuwa oyo bato ya OVD bakendaki kodécouvrir lere bazosala na Kananga lere bazosala mosala ya bakanale précisément na Mulombodi voilà balobi Mulombodi kote wana baagent ya OVD oyo ya Papa Ntumba Tshikela bakendaki kosala misala sikoyo na kosala misala bake kokundola sikoyo yoka bamikuwa. Alors babombe yango eza na hôpital na Kananga ya soso bien ya la paix il faut pas ça le ya bato entassé c'est-à-dire oyo tobengi kamwena nsa sikoyo nde société civile ya Kananga esengi dans le plus vite que possible dossier banda basala nanu enquête voilà asengi enquête puisque mikuwa wana ka ndenge ezalaki entassé bamemi yango inde tina hôpital na Kananga. Alors vous devez comprendre balobi il faut enquête salama. Alors pona kekoshite Nord Kivu papa gouverneur Constant Ndima alobi il n'y a pas de place pour des voleurs. Prison est tondue. Alors cette fois-ci on doit exécuter ou soit to pendre yo
wana Constant Ndima ya Nord Kivu. Pas pitié pour des salopards. Pas de pitié pour des salopards, des Miyibi. Constant Ndima, gouverneur, ya Nord Kivu. Alobi bakango Moïbi, bakango lisusu, place ezati. Donc il y a offre soki afia. Bande on a biso Nord Kivu ba yebi ba afia kuna terrain na bino soki école wana. Ndesiko ba banda siko ko exécuter ba Miyibi. Donc ba zuyo na mama minduki oyibaka osala kaboye. Place ezati ba panga yomba la moko ba exécuter yo direct. Voilà tobe ngo ba peine de mort. Alors vous devez comprendre la peine de mort peut faire quoi. Donc ba exécuter mutumba moko. Alors na moni bazakile bazolela bazakilembe. En tout cas, vous devez comprendre que c'est aujourd'hui qu'on va donc les lois ne voter Batouana, nouveau dirigeant à Seni. Alors vous devez comprendre que non, Corneille Nanga Kei, si après Nanga Kende, donc on va agir la ligne, allez caper la Seni, beauté.